Très chers internautes, bonjour et merci pour votre fidélité dans ces sites 3W Fever TV. Comme nous vous disons toujours, ba nouvelle ya Kinshasa basango. Lelo tokiti sur le terrain pour na kokutana na ba génération ya sika bana 16 ans, 17 ans. Oh ba bengi bango ba ujana. Toyeba le pourquoi sango na bango ekei balobi ke bana na baza bana mabe, ba kimisi ba responsable na ndaku yango tozolinga to découvrir yango lelo en pleine scène bango mo ba meka mpe ko confirmer biso. Bonjour. Bonjour. Comment on Parfaite. Parfaite, ça va bien? Bien. Voilà, bonjour. Bonjour. Yo, comment on a Divine. Divine, voilà. Bonjour. Bonjour. Comment on a Lisa. Lisa, bonne. Bien. Santé ça bien? Bien, maman. Bino sikoyo, eh? Tozo comprendre te. Yo babengi yo ujana. Babengi yo ujana po nini? Ah. Normalement, ujana eza nanu école de foot. Phénomène ujana eza bana ba 16 ans, 17 ans comme nga naza na 16 ans. Ujana sikoyo oza oza babengi yo ujana po oza na 16 ans mais cause nango mpe ezali ti. Cause? Oui, balobi ke bino bozokimisa bapapa bandako, bozo kodenda, bozosala ba caprice moko na nzela. Ekoki koexpliquer biso ndeni? Kokimisa bapapa na ndako te. Bana 16 ans, 17 ans lelo bazokola bien. Tozokola bien, tozokola banzoto na biso ya bien. Bapapa nde baza na baintention nde ya mabe likolo ya bana ba 16 ans, 17 ans. Sikoyo namoni yo balobi ke mikolo soutien bolinga yango lisusu te, c'est dû à quoi? Balobi ke soutien, eh, tozo comprendre te, c'est dû à quoi bozolata ba soutien te? Ndeti ngai soutien nalataka nanga soutien, mais eza bilamba mosusu balatelaka soutien te. Ndeti elamba oyo, elamba oyo kolatela yango soutien te, balata yango ya pamba. Naza mpe na mabele nao ya mike, donc soutien vraiment ezalaka rare. Bamosusu mpe balataka soutien mpe mosusu mpe ba asthme bapema. Mais ba soutien gorgeon mpe ezalaka mpona koprotéger te? Bon, soutien gorgeon oui, mais tovivre pas la mode quand même. Eza eza temps na biso, toza na 1900 te, eza eza 21e siècle. Voilà, c'est compliqué, balobi mode nde mode, temps nde temps, tomeka mpe mutu na mutu ana baargument na ye. Alobi ke abelaka na ye asthme, alobi ke tolo esalaki mpasi, akoka kolata soutien te mpo etufaka ye. Vraiment, tomeka mpe koyeba ujana na biso ayesa biso pourquoi ye alana. Oui, tozo continuer toujours vraiment bino moko ba chers internautes bozomona makambo eza un peu compliqué. Génération baye na vitesse, balobi 3G, 3G nde makambo, 4G plus yango nde bana yango baye nango, veut dire soki papa akimi ndako etali ye te. Tomeka mpe koyoka ujanet ayesa biso, babika ya ba basi ujanet, ya ba mibali ujana, c'est compliqué. Voilà, boni? Bien. Eh, ujana, yo babengi yo ujana, yo kokoloba nini mpo nango? Bon, babengi biso ujana de 1 par rapport toza bana oyo tozokola mikolo ba 16 ans, 17 ans. Mais bokimisi bapapa bato bandako mpo ani? Tokimisi bapapa bato bandako te. Toza bana moko tozokola un peu na bavitesse, elateli na biso nde ezoattirer bango. Sikoyo mpo ani bozolata bongo? Ye moko olobi ke eza ndenge bozokola, bozolata, bozolata na ndenge na bino. Sikoyo eza mpo ani? Mais eza la mode, génération mikolo fo olata kaka trop sexy banini. Olata kaka trop sexy banini, vedi ye aza na eyanki, alobi trop sexy banini, c'est compliqué, eh? Sikoyo basystème yango bozwa yango wapi? Yango bolata ba trop sexy, nayebi te kutu mambo oyo ezalaka na Congo te, euta wapi? Mais eza la mode, so batindeli biso peut-être elamba boye ezorégner, jeune fille fo ozala nango. Donc so oza nango te nde yo otyoli? Otyoli mabe. Sikoyo robe oyo eza robe ya mystique, eh. Robe nazomona, mais koka mpe kolata yango na soutien? Non, robe oyo ndenge ezaleli, donc ezosenga balata yango kaka bo sans soutien. Esenga balata kaka bongo, basopa na su. Vraiment, yo nde makambo. Nga nde makambo. Oh, okangi déjà combien ngolo? Okangi déjà combien na nzela na? Oui, tozo continuer toujours vraiment bino moko ba chers internautes bozomona makambo eza un peu compliqué. Génération baye na vitesse, balobi 3G, 3G nde makambo, 4G plus yango nde bana yango baye nango, veut dire soki papa akimi ndako etali ye te. Tomeka mpe koyoka ujanet ayesa biso, babika ya ba basi ujanet, ya ba mibali ujana, c'est compliqué. Voilà, boni? Bien. Eh, ujana, yo babengi yo ujana, yo kokoloba nini mpo nango? Bon, babengi biso ujana de 1 par rapport toza bana oyo tozokola mikolo ba 16 ans, 17 ans. Mais bokimisi bapapa bato bandako mpo ani? Tokimisi bapapa bato bandako te. Toza bana moko tozokola un peu na bavitesse, elateli na biso nde ezo attire bango. Sikoyo mpo ani bozolata bongo? Ye moko olobi ke eza ndenge bozokola, bozolata, bozolata na ndenge na bino. Sikoyo eza mpo ani? Mais eza la mode, génération ya mikolo, fo olata kaka trop sexy banini. Olataka trop sexy banini, vedi ye aza na eyanki, alobi trop sexy banini, c'est compliqué, eh. Sikoyo basystème yango bozwa yango wapi? Yango bolataka ba trop sexy, nayebi te kutu mambo oyo ezalaka na Congo te, eutaka wapi? Mais eza la mode, so batindeli biso peut-être elamba boye ezo régner, jeune fille fo ozala nango. Donc so oza nango te nde yo otyoli? Otyoli mabe. Sikoyo robe oyo eza robe ya mystique, eh. Robe nazomona, mais koka mpe kolata yango na soutien? Non, robe oyo ndenge ezaleli, donc ezosenga balata yango kaka bo sans soutien. Esenga balata kaka bongo, basopa na su. Vraiment, yo nde makambo. Nga nde makambo. Oh, okangi déjà combien ngolo? Okangi déjà combien na nzela? C'est compliqué, tozo continuer toujours balandi na biso ya Fever TV. Baodia na bana yango, en fait bana yango baza trop mystique. Tala odia na mosusu ye, boni yo? Bien. Yaya, namoni mauvais culotte, mauvaise culotte. Olati yango mpo ya nini? Ah, nalati yango kaka mpo nalamuki na ntongo, yo nalingi nalata. Mais biloko bayo bapekisi yango te. Bapekisi yango nda nalobi ke bapekisi yango. Bapekisi yango mpo bozokweyisa bapapa, bato bazokima bandako mpo na bino, boaba mabe, eh. Nini yango elakisi ke biso tokimisa bapa? Elateli te. Elateli te. Sikoyo yo babengi yo ujana, yo moko esalako ndenge nini? Ah, esalanga bien makasi, mpo yango nde moto erenie mikolo. Donc esalako bio okimisa papa bato na ndako? Nakimisa papa bato na ndako te, tozala na ye mpe te. Ah! Oh, Ntango papa azokima mwasi ya libala, seke papa mwasi ya ndako anuni yango, olanda oyo ya libanda. Mwasi ya ndako anuni. Okozwa charge? Ah, naza mpe mwasi, nakokozwa mwasi. Ebongo soki neti papa wana aza na seti bana, yo okozwa bango ya charge? Ah, bobengaka kaka mama non gere bao kitoko, ta mosusu mpe nolakisa bao mpe ujana makasi. Voilà, baujana balobi tokobuka na nsima te. Bango nde makambo, bango baza tout terrain, bayebi ndenge nini na kogérer. To papa oza na seti bana, oza na 8, ye ujana aza wana, aa na baexpérience. Donc mama alakisa ye déjà ndenge nini soki okoti libala, ata nano akoti te, baformation eza déjà, chaque famille eza na formation nango. Ujana bango balobi ke eza nango mabe te, eza ce qui est à la mode, oyo eza na mode, yango nde bango bazolanda. Donc eloko mabe eza wana te. Tomeka mpe koapproche mama na biso, aexplike biso ya ye aza déjà marié, ayesa biso pourquoi bamibala wana ya ujana bazo, mpo na ye ezosala ye nini. Ujana bana wana vraiment baye na vitesse mingi, mais tomeka mpe koyeba epa mama na biso, ye aza déjà na baexpérience, mwasi ya libala, aexplike biso conseil nini akopesa mpo na bana wana. On dirait vitesse wana baoya, baconséquence mpe eza ebele. Bonjour madame. Bonjour maman. Mama na ngai, génération oyo ya toza nango oyo, vitesse eleki makasi mpo na bana na ya 16 ans, 15 ans, baye baobenga bango ujana. Yo soki conseil nini yo oloba na bango? Eh, bana na vraiment, mpo na nga ko nakoki kolia bango ata mike mike. Bana na façon nde bakimisa mibala ya bato, yo ozomona yango, eh. Neti yo déjà remarke nini ya mabe pa mobali na yo? Eh, aloba kuta ebele, eza ebele ya ebele. Neti bamibali ya lelo bakomolandaka tumwa bana na mike, neti mobali na nga nayeba te so nalobele nini ye moni, mpo akomona kaka mwana mwa bo alati culotte, alati jupe, aomoni kaka mwasi. Mais yo mpe kasi lataka culotte, mpo mobali azolanda libanda mpo na culotte, mais yo mpe kolata yango mpo nakende te. Te, ngai nakolata yango te. Nakolata so naza na ndako na nga. Neti ngai nazobima na mobali na ngai, naolata yango ndeni? Naza na bana na nga, naolata yango mpo ani? Mpo nasambwisa nzoto na ngai? O ndeni nzoto oyo eza ya mobali na ngai, eza mpo moto mosusu amona yango te. Il faut nalata liputa, nabatela nzoto mobali na nga. Punition nini okoma opesa mobali na yo mpo nalanda bana wana te? Punition nakoma opesa ye kaka soki aye na ndako, heure ne azongaka, nga mpe nakoti bora mokuse, biso mibale na kati ya ndako topotana kaka. Baujanat na ujana. Eh, eza problème te. Bosisa yango bino. Oh, mama journaliste, tika oboma. C'est compliqué, eh, vraiment c'est compliqué. Madame alobi ye pa kotika na terrain wana, ye pa kolataka culotte ya mokuse mpo mobali ake libanda te. Bino mo boyebi kokanga mobali eza pasi, mpo azala ya yo mobimba, voiture, bandako ezala ya yo, azala ya yo mo mobimba, c'est compliqué. Madame alobi ye mo mpe akobanda kolata bongo na ndako, bango libanda te, bien sûr, mpo aza respectueuse, une femme respectueuse, aza mariée, aza na ndako. Mais entre temps tozo continuer, tozwa ujana, en fait atozwa mwa, non, ye aza ujana te, nake un peu mosika, aza jeune homme, aexplike biso pourquoi bango mpe bazolanda bana wana ya mike, parce que ye nde ayebi. Oui, bonjour. Bonjour. Kombo nani? Kombo na Simplice. Est ce que tobengo mpe ujana? Non, non, nga na ojana te. Nga so naza ojana seke naza muzungu, ujana vita. Vraiment, c'est compliqué, papa na ngai. Bana wana baye na vitesse makasi, bana wana ba ojana. Yo conseil nini okoloba mpona bango? Bon, bana wana ba ojana baye na vitesse makasi et puis bato ba, neti biso baya to préféré bango mpo bana dépense te, bango kaka méga restaurant, c'est tout. Mon Dieu, c'est trop fort. Bon, ba méga, méga ya 5. Moi méga ya 1000 francs, omemi ye na restaurant, ah, na restaurant ye mwa shawarma, c'est tout. Soki bakangisaki mpa bango. Donc dépense mokie. Eh, bango dépense mokie, toboyi o kabelo oyo ya mai oyo ya okauka, tolingi te. Yango sikoyo bamwasi babasi oyo bazala na nsima ba ojana ya bamenace ezalaka te, ogéraka bango ndeni? Te, ujana ujana petit ba ba petite moko soko obeta na ye, baujana bazalaka respect. So akuti na mwasi no akala oleka, aoya te, akopesa mpe kutu mbote te, aoleka mbama, comprendre ke te ga po ete mare aza wana. Donc bavandisa moral. Eh, bango mpe na Stratégie. Moral na se. Eh, ujana ujana nde makambo baobenga bango. C'est compliqué, ujana nde makambo, yango nde balobi. Donc soki yo olingi ujana te, sala mokili na yo mpo bango nde bazorégner. Voilà, nos très chers internautes, je pense que tokoki kosuka awa. Prochainement, continuez toujours, abonnez-vous comme d'habitude.